wa ton ozonga normal on a to loba nino ko kangisa no ngate pardon par Kofi pour moi na pa ko mona moi na o confrère na biso Alain Ndela yambaki hein papa Fabien tela na photo moi na ba mona moi na pour na kande na maman na bema 2009 mois ce que papa o wanga na moi na po ni pa Kofi olomide o wanga na moi na po ani so tali mona na mutu na bambunju nyoso ya yo photocopie na yo munsusa ko za msunja masali grâce à ce moi mutu kan oyebite yepa ke na église ngirengire te encore église ngirengire mikolo on est en succès parce que tout na bato babandi église ngirengire est-ce que mutu so mutu ka yepa ata parmi bandi mais tout na bomba yepso bo bona bomba yebana bo ça moi clic bana place ba kinoko so ba vani moi liboke na bomba na masama sans cesse. Bokoto, l'heure est grave. Et le bas vient n'a boketu premier moto à yambo bokota. Nous avons ma bokota, botonda, to panza teke kandezaka. Bible a dit ma futa de retour avec force. Donc, pas que boya nga sali mokili ça n'engage que moi. Bamsuba loba yemta to kufila mwana kasi kondeni ba vitesse boy. Oh. Yo linga na vana ndonga na mwana mabote no vana ndaku ndeni boye bisangana. So na yena mwana maboko lenga na vanda wale pendant 3 mois après na ba na musala. Parce qu'on a mwana maboko te na vandela nini. Pona talaka yo. Na talaka longi na oto nini. Oh. Fona bimana longa ba stress na na ngo mwana ngai zemi na betela tolo na se poser ki sanke na yeba. Na beteli to na zemi na po ba artiste mingi ba ta so kaza zemi omona a bombi zemi na e. Batu ba yeba te. Kaza zemi boyo comprendre ka kaza na zemi e mwana kokisa inane. Parce qu'on a avec un an aux années le quoi bangoté. Faut na ça la perception par rapport à artiste et comédien. On a mis le BD na zemi na. Y a bien no problème eza wapi bato bo finga nga. Y a bien no problème eza boye bisanga yi. Na sina benga minu atefuna lela binu nzala. Na sina benga minu atefuna sa minu bosela nga let nde na lela camarade nga Stella Mathias kwa za Chicago. Hein? Na bienvenue bola na Chicago bondi baselenga let a kafu ya mbiji. Pina ise bon bo te kango te o eza nga mbele nga so ayeki no zoze mususu pour les tiens bo sa ki on pona nga sko bo te kango point bo kaba pona nini loko eza ki ya blandi mafuta bo te ka te bo tindira nga do bato bo finga nga bo ko te amno ko finga nga o mais so na yebi bino na ba mikolo na osala domicile prier na nga mikolo pona consulter ki da nzambe nzamba yebi sika mutu tu akwa attaquer yo consulting c'est les prières ya moto donc ami ko no c'est la ka passage au ba comment la Bible Jésus Christ nga beta ki bat na temple ba komisa ki temple nzambe wenze on la commencer là pour nyonso eza na Bible eza itilo ela pape mote to kata so nga mingi ko na kanga mika wana donc so ça kana na beto fimbu no fimbu na banda onde na prière na toki sur le prière après na selo à domicile tant aussi à domicile l'état est au kabola biso bon na ce niveau nga na commune donc bino bo finga ngo botika mino pona mincho na yema be kani bo tretango la folle na yema be makasi na ba stress a mwana nga na zape na kana makasi mikolo ponga na mi lobela ngai na mi lobela ngeza ndiko moka mwasi na otanga na nga kombo na ete po ye moko nanu a publier na ya ngote a uté pe ko perdre bébé na ye botu na paso azo ko na mutema na ye. Parce que bon zemi pendant 9 mois, ceux qui 7 mois, ceux qui combien de mois zemi comment qui ayo perdre moi nana oya zela kasi mama bo. Bo tu n'es pas sûr na. Unga bota na mama bota. Na isa nzambe mikolo na pena nzambe pesa nga tuko mapasa. Pesa nga tuko mapasa surtout mikolo na ndotungisa pape longa évangéliste longa. Prière na nga mikolo na ndotungisa so zoka na ngomba luzila papa ko bosa na sujet na ngateo. Tuko so papa uti poto ena zo zemi na bota mapasa. Na récupérer ou auto kufa. Ce qu'on a tablé notre boloba bo me kwa suko loba. Oh. Ce qu'on pour ni biso ba congolais to linga vérité te bo ebisanga na. To linga vérité te pona nini? Hein? So muta lobi vérité comme ka ofinga ndeti nga lokana comme loba na vérité. Muto aza rempli na Saint-Esprit ko sakate o. Mimi na azonga papa pe longa za évangéliste ko sakate. Muto aza rempli ko sakate loba bebe solo. Oh. Clarisse ou est danseuse.
kanti na nkolo nzambe na ngai nayebi te nakoma kokosa na continuer ka na oloba vérité pour vérité na nga bato bamo traiter nga la folle oyo komo lakisa nini yo komo impoli yo komo finga bato nani onga sina finga tangela nga kombono na finga aujourd'hui nani onga sina finga nga blandi mafuta ke na fingie penda benjimo eze ko kanga ma opena na nzoto nani boye bisanga nani nga be mikolo soka na moni mutu muka linga tengama ozala na monde politique ozala artiste comédien ozala musicien na ko dévoiler sebo kanga bokangi sebo beta nga bobeta sebo sanga ni bosali mais na yebike nzamba otina ba ange na yeba protéger nga pour na remplir na Saint-Esprit na remplir na Saint-Esprit j'étais bato ba bokela nga mbaso yebike blandi mafuta mamba olo ba okosa te moi pe na za pena sérieuse bato ba tilanga poison ti ba lèvre na comme mwindo yebike blandi mafuta mamba olo ba okosa te za musika donc nga po bozwa ngai fo banda na nzambe lokwa ba okosima nzambe te seke nga pe na bata mponga na kati nzambe Jésus Christ alibozwi nga siko lokwa ta nzambe bokokete seke nga pe bokokanga te nyonso bosale bando beta ba poto siko bino bolingai ni na bomba zemi nanga na komela kwa bato musu baza omona za bana mibale akosa kaza mwana moko te ngana ko okosa te mona za lipambo liko uta na nzambe yebi combien na minutes o baza tolo na seba aluka muto mwana combien na minutes aluka nzambe pesa ngata mwana moko mibele te mata moko siko ngao nzamba pesa ngana kumisa ete na loba ote na bomba ba merveille nzambe za lipambo lino bomba poani nga ko bato ba wanga na mwana te nga minute bo sona za mobali pona mo sona za mobali mo simo ka yo ebisanga ke yo mafuta nde ezana na kenda na zemi na yo na bota ki mona ko 3 ans 4 ans na ko yamba ye bobi siko pourquoi na beteli sujet na koto na koti na sujet na poani papa biso kofi ponga bi mikolo ka vérité limbisanga pardon babi okangisa ka soko okangisa ngai ozwa ninyo mo mutu na ngai bouger mo mamna osa no yeba te pour mutu aza rempli na Saint-Esprit bando bimaka aboloko amai wa tona ozonga normal ona utoloba nino kokangisa no ngate pardon pa kofi pour mwana na pa ko mona mwana na confrère na biso alende la yambaki papa Fabien tela na photo mwana na ba mona mwana na pona na kande na mama na bema 9 mois siko yo papa owanga na mwana po ni pa kofi olomide owanga na mwana po ani so tali mwana na mutu na bambunju nyonso ya yo photocopie na yo bilongi na bino ya famille iolela mama sinje bala babimisela yo iolela mama bilongi na bango ekokana do ya kofi na mwana na ekokana ko changer le tobo et le côté so za ba doute na mwana na papa za mbongo ça la test ADN so ça y test ADN no yeba vérité ce que you know ça y test ADN te o l'équipe pas Vincent Tilus ozo wanga nozo tamno makasi papa est-ce que moi na za liboma na âge na ependa aozango yeba papa na tam so ko za na ba réseau ko ba ezui tamulai moi nga ko gisi soki 25 ans so 27 ans âge ne pena kanga ki on bien te bo comprendre nga bo teninga regret ko to wana okoba emso depuis tant wana mama na kufoza ki wepo ya koloba peta banda ko banga mopa yo mona yo za peut-être pour muta poussa pembe no face za la pena tonda netu babiso boy nana nga rempli na Saint-Esprit na poussa na siko muto azaka pamba boy akanga ne benzoto te ani na Jésus Christ a poussa pembe no ndeni pour pembe no ka tongo fixer ka rega muto obanga siko mwana tele batana nyonso mama azati mama ko lobele ke papa na oyeyo abenga ke kofi mwana oyeyo na kenda na zemi mama sa kufa siko lingi boke kundula mama pa ba vérité ke zemi ani zeki ya yo ba kofi yo ka soni ko zalo ko ba papa wemba ba papa abiso akufa tabule ya wanga na nete pa ba beta ne etekama etute kota nzambe na ngati uze etekama papa obutana na danseuse fifi asa danseuse no botane mwana na pe mon no sande to bandu wanga na ngana mais après ya kozonga Dieu merci le kwanza masalaga fifi azana na poto na mwana na abane pe mobali mususu parce que mwana raison nini akoya okosolo ke uza papa na do tine ya ye wana yo lo ba ke uza papa na do d'après yo kantine ye pas zo ba bien na yo azo ba yo bongisa pona bana yo botana mama na biso te papa ngala ko yiso kasaka test ADN solution suka ngona sa test ADN na yo pende ko nga mobile ata yo moto ke peto zonga mo pe ko fiaza ne pe na raison avant mama ku fa yisa ko te kolo yo tata kolo na onani
kolo na onana ebisaka ote zana komo na mboke zana ba peso ta komba kofite poto ke atoke pa mama ni ndaza na banga na mwana po aloba nini abanga ni mwana so kofisa ko esi muto olongola zate parce que depuis ba temps na nyonso bien que mama kufa ozana mama leki ozana banoko ozana koko depuis temps na nyonso pourquoi ba luka e kofite atana ndenga kuru dimba ba biseke kofi o mwana ba luka te ale yoka lelo yoko bima bon so famille no pesa mbongo okika bose testa den pour que ça kofite so pe nos ana ben intérêt te na kacho na pour ça papa reconnaître mwana to be on un enfant prodige te nzambe na mama so yaka na kongo nga pe kamsange oh eza mwana mwasi moko na yebi na otanga na communauté pa bena vana ba otanga ba komba bato so na moni comme taselinga droit de réponse na na tangi komone ana bala mibale place avanda ka balamba tilelo na bakoni oui bakoni balamba pe na bakoni na région na makala na bakoni mais soka telemi libosa bando finga bato soka telemi devant caméra bando finga bato on dit matin non zelo kapundi na loba bo place ozo mi yebi ke na loba na yo non zelo ka so selinga to de réponse ni na otanga comme no ndima te na ba photo na zo ipa no ndenge mama no lamba na ba koni ndenge za ba problème belé ana donc zo pena photo na pa na poster parce que to talanga na ponga pa biso na ngo propre pa biso na yanga na kimbango ya propre so to ni Chantal na sala japonaise c'est ma sœur ma grande sœur ayebi kokola na nga so to ni Gauthier Kambongo na France ayebi kokola na nga so to ni docteur Dadi qui sosi là tindinga yambe nga avec kay nyon son hôpital ne parce qu'ayebi nga docteur Dadi qui sosi là wa sunga nga ndina auto père de moi na l'hôpital na ayebi kokola na nga donc pas na biso ena peso ofinga teo ena peso yo critiquer ko na kanga photo le ba ko monter te peso ko monter ko zo place ba tumusu là no ba keza ya biso te mais la ça pena pa na biso netinga na photo pa na bino na photo mama bino ninga lamba na ba koni nde rido na mine njuluka na photo na nyonso na zo même vidéo ndam donc na zo comme kolo yo lukuta nga droit de réponse na ebité mon ozunga na otana okakanda mamu nesu na lobe episa nga bakanda po suna tali na ebite nzambe mibalo yo pesa biso nzambe opisa nga mobali na zuizemi na ye oui pourquoi yo tebi yoka na matoi na yo otebi yoka po anyebisa nga na papa sko yebisa nga ondima to ko botaka tina soko ke nana ze mondima te ondima na ote pour que vous que bambela ngai soit disant Maria ngani ke yeli mtataki ngaze boma boma na mituna bona ba problème na mituna no loba na ngota tendance bona ba ninyo na mituna bino ngami kolo o sakana nga lokona na ba preuve tangible o sakana nga leta ndo kabula na sali o ka domicile leta kabuli ngana ba obo finga bo continuer no ko finga ba obo benga nga bo finga nga bo continuer mais na ko repérer bino nyonso na repérer bino nyonso bo ndimate unga mona zana nga ndoki ti ba kizanga ke amta ba kisi abwe oui nana kisi makasi ne na zana pe na kisi makasi au place unga na za muto akoma nete parce que obo finga nga sans eloko na sa bino lote bo finga nga bo ba tonga na repérer bino na ebité onga na sabino Congolais un mot na mona pe ennemi congolais zaka congolais oui ennemi congolais zaka congolais ngate muninga progresser so muninga bali oyoka ya bali si mubala ngoza tata mobimba te ye mo amkake bala tata mobimba oh siko lingaka na ye obala yo donc ennemi congolais zaka congolais pourquoi biso ba congolais to lingani te mon sousa koza msunza masali grâce à ce moi mutukani oui bité il pas que l'église angirengete encore église angirengete mikolo on est en succès parce que tout na bato babandi l'église angirengete est-ce que muto so mutukani pas ata parmi bandi mais tout na bomba yeso bomba bomba yebana ba ça moi clic bana place ba kino so ba vani moi cliboke na bomba na masanga sans cesse ba bi misa ba dollar na porte-monnaie na bomba pesa porte-monnaie magique sans cesse Pour juger avant le balikama mutu faut en avoir preuve
Avant finga mutu fe bake on a le baiser solo to aloko to nga mona monter po biso mso to lingaka to yebana devant ba internet to balanda biso oloba buzo oloba n'importe quoi benji mo ezanga tina bato mo lokoma mbolo baiser solo okozo kosa neti nga mingi bato bafinga nga eza lokutanga na mama responsable Caroline Mujinga yebi ma tante chérie yebi nga na mama responsable na tangisa bana place à cher. Donc ngana auto ko kanate ngana tiko bana jamais na mbala mama leki na ya ba malédiction zela na toujours on série depuis sala art na so lukata basala nzamba bonde la pona depuis yo sala art na bana mobala mama leki na yo ka ndenge papa wemba utimboka aye akanisa kinde lipe kwe aka ofele ndete okanisa lipe kwe aka ofele okanisa ko tozo suna tanga man yo yango sai ko mamba mama lek no pomona na ko s'en sortir ndenge nini mboko na uti mama lek ayambi na bien apesi yo gentillesse nyo sa pesi au place au vanda ale yo sai nini obalukeli mama lek ko linga mobali na e parce que dépose la art na so luka basala nzambe ba bonde la pona yo pour que ne pas mama lek no senga mama lek limbisanga na eloko na salaki na eba kite diable ne mutadi chaki nga pona sa mambo na nyos so salango non salango te babidon oyo za nango babidon olongo lango déjà ta so beza cause malédiction cause mambo yo salaki yo manam bala mama leki na yo ma sœur non yebiso lukelo nganzambe ma chérie yo moni na passage au la Bible dans Jean 3:16 va penser sur car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que bato nos ba kondimila ye bazwa vie éternelle ma chérie ngana o conseiller yo ezaka conseil de nzamenda akoti kati nanga molimo mo santa akoti kati nanga pona conseiller yo donc lukelo nzambe lukaba sa nzambe babondela pona yo yo moni nyonso zo sala zo simba te o obeka ba castel obeka ba castel nyonso zo sala simba te donc suka ka ba castel pona o mona ko zo ko évoluer nzoko zo ko évoluer to zo ko rompre ka place moko pour charge yo za ngwana mimango pe yo moti ba memela ngo yo bokabola ngo yo tshaka ndam papa kolo ngo pa tshaka ndam ko se le dise la vérité oui ma charge on a yo moté parce que faut lukelo nzambe so lukelo nzambe en tout cas nzamba sa autamma waneli ko na mais so lukelo nzambe te kana mutema mabobo za ngo ki ndoki ba mazozo balekela air na mutema boza no bando rompe ka place moko e mo mona loko mati mokiti e mo mona loko mati mokiti po kita tu asuka tango kita ezane pe mo mona liwa po mutema beleki ko boya maladi kaka yo ko boya tumbasu ka yo jalousie kaka yo nyoso mokili kaka yo ya mabe ko changer mo colonie. Merci na Denis Loniama derrière la caméra pour enda sungi biso to ba image kitoko boy. Merci na Fabien Poimobala Libandi. Montréal. Yo pesa la attention pour mikolo ba yo ba so na comme obeta na yo ponga ba kabela nga ba tunions. Oza pembe na ngane so ba kabela nga ba mibali na ba. Denis etika le pe ba lobo obeta na ngai. Merci na boss de boss Sergent Mitterrand Kosi. Boss de boss porte-monnaie magique. Merci na Gabi Maya c'est sans yo pas moyen. Papa solution, boss des boss, 3 fois boss. Gabi Mayas, 3 fois boss. Merci na Zakle te kamobala mbinga. Donc mbinga nde yo 3 fois mbinga. Ça n'engage que moi-même. Non ba mingi bol ko bote ninga rigete botuna te. Aza mbinga tikuna o ngana aleki na ye. So no yeba ndene tikune za mbinga. Ata yo mo Gabi Mayas. Merci na Doudou Mbala na Anvers ba pièce sikande yo. Aladin site ba gros bisous na yo wala pena les grands gérants. Aladin site na kata kraywana ba gros bisous na Caroline Mujinga moi simbije Hélène Kanga motema Guilain Lembi maman na épinesse ba gros bisous na yo ba gros bisous na bébé chéri na nga Plamedi Mantuila na Darcy Mantuila ponga na bota na wanga na ngate mwana bomba bongo ezateli pambo nzamba pesa nga ba vrai bébé pe ba gros bisous na ma copine propre babi Nadine Ndondo maman na française ata yo koma wanga na ngapo na koma la fofole lokwa molimo mo sante kota kata nga ba kamani mingi ba kimiki minga yanga na koma remplir na Saint Esprit donc to kiminga mo boya ngate pona mutu na
kati ya Palestine, mon ami d'enfance. Ba gros bisous na balobi ye moko, ma copine propre, ma copine, na kata Luanda. Ba gros bisous na yo, Quiz Bombe, Christelle Bowanga, Quiz Bombe, ba gros bisous na yo PDG, ba gros bisous na Stella Mathias de moi-même. Kalambote Essence des États-Unis, ba gros bisous. Ba gros bisous na Ladi Silu na kata Panama wana. On a une base d'anga. Claudine Nzongo la charismatique base sponsor officiel. Kwanza Munu awa base sponsor officiel. Ba go bisou na binu nyonso. Ba go bisou na pire vie na nga Gauthier Kambung na kata Panama. Donc ce que vidéo e sepeli si yo like yango. Partager yango. Pour bénéficier mon gloire Nzambe. Yo mtozo nyo mona blandi mafuta eza liboma te. Liboma na Yeswe. Oh, liboma na Yeswe. Liboma na Yeswe. Oh, liboma